Matondo, matondo na bino banso baye bozali kolanda ngai na ngonga oyo. Oyo ezali mpenza ya solo mama na bino wa ndiwa, mama wa mushinu mukwabu, mama Kongo wa bakulu. Matondo na bino banso bisika bozwami, bana Afelika, bana Kongo, bisika biso bino bozali na mboka Kongo, na mboka Kongo Angola, Kongo ya ngambo, Kongo wapi epai bozwami, na Amerike, na France, na Belgique, na Angleterre, bisika nyonso bino bozwami, ngai napesi bino losako, mbote pe yenge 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 na bino banso bisika bino bozwami. Ya solo mpenza ba Congolais, oyo ezali makambo na biso ya mboka, makambo ya matata, makambo oyo tozali kobunda na yango. Me makambo nazali na yango mpenza mingi ya koloba mingi lelo ezali te. Makambo ya koloba ezali makambo ya Congo. Congo oyo mwana Congo azali komona pasi lelo epai ofandi, nayebi ete pasi oyo eza kosala ngai, yango eza kosala yo. Humiliation na biso eleki mokili mobimba. Soki tolobi mokili mobimba, monde entier na monoko ya bapaya, eyebi ete Congo ezali humilie. Congo ezali humilie na makambo ya soni, makambo ya pasi, makambo ya kpokoso ekoti na mboka ya biso. Nani ya biso nani na Congo? Kaka yo na ngai nde tokosukola Congo, kaka yo na ngai nde tokotombola Congo. Kasi toyeba ete pasi eleki. Me liboso tokɔta na kati ya manaka na biso, nayebi ete bandeko nyonso toyebi ambassadeur ya Congo akoya na Angleterre. Babengisi ye na bato ya business oyo balingi bazwa baparti parti ya Congo na kati ya Angleterre, parce que un vrai président, ntango ayaka officiel, ayaka na mikolo oyo ezalaka oyo bakontaka yango lokola lundi ti vendredi. Faut baaccueillir ye na bato ya normal, oyo ya l'État accueillir ye. Kasi baprésident oyo aza koya déjà na ba weekend, aza lisusu président ya normal te. Eza lokola bino ozomona bato mosusu président, mais Tshilombo azali ambassadeur ya Congo. Congo ekoti na humiliation totale. Bana Congo, bisika bino bozali, Congo ezali ya bakoko na biso, Congo ezali ya ngai na yo, Congo ezali ya bato oyo bakenda, oyo babundelaki Kongo na lolenge nyonso, oyo bazali kobunda mpona Kongo. Kongo ezali ya Fumu Kimbangu, Kongo ezali ya ya Mvita Kimpa, Kongo ezali ya bakulu, Kongo ezali ya Bakongo. Tozali kolela na lolenge nyonso, tozali kobelela na lolenge nyonso, kasi bitumba na biso ezali bitumba spirituel. Bitumba na biso, ndenge toyebi, bandeko, bokanisa te eza minduki nde ezali kosala mpo ete bitumba na biso elonga. Ezali bokoko na biso malamu esala mpo ete tolonga bitumba oyo. Patience ya Fumu Kimbangu, 30 ans na boloko, ezalaki mpona bitumba oyo, mpo ete tolonga Kongo. Kasi liboso tokɔta na manaka na biso, tobeta nano, tobenga nano bakoko oyo babundaki mpo na Kongo. Esprit wana tozalaka ntango nyonso kobenga yango mpo ete na bana manaka na ngai. Malobo mboka yo moto na yambo, matondo. Yakwangene mpungu nzambi ya lunungu tututani na tata mumakani mamo manilusumaka metomizetanga kasalasa kuna te ndungunu yakwangene mpungu nzambi ya lunungu tututani na tata mumakani mamo manilusumaka metomizetanga kasalasa kuna te ndungunu. Mfumu tutanine, Mfumu Nzambi. Nzambe ya Kongo, tala biso. Makani ya ndoki, banguna na biso, makani ya bandoki oyo bazoluka kobundisa biso na Kongo, toza kobenga akolo Kongo, Nzambe na biso. Makani mambi kusuma mitatu mieto makani ma mwana siuka ye kilumukeni makani mana kiaswama ye biselo byani. Po maloba ezali misala, toza kobenga bakoko. Maselo ya mibusu. Maselo ya mibusu. Fumu tutalile, fumu talela biso. Makani mami, busu mami, makanisi ya minguna na biso. Ndoki, mwana nsiuka azali ndoki. Bato oyo baza kobombana, kobombana, oyo ya kobombana, balobi balingi Kongo, balingi Kongo te. Bandoki bango wana. Fumu tutalina, makani mami, makanisi ya mabe ya banguna na biso. Mwana suka ndoki. Yebiselo byani. Bato oyo bakobombanaka, azoya alobi alingi bino, alingi biso te. Ezali mawa. Matondo moto na yambo, matondo mingi ya solo mpenza ndoki. Toza kosenga na mfumu akongo omakongo okita kongo na kongo mpo ete bitumba na biso ezali bitumba spirituel. Bandeko mibali ya solosolo ya Kongo, bomona ete bitumba na biso ezali ya mosuni te, bitumba na biso eza ya molimo. Tobunda bitumba oyo tokolonga yango. Bandeko, tokokenda manaka na biso rakaraka mpenza ya solo mpenza. Le 19 Tshilombo akoya na Angleterre. Ndeko nyonso oyo akozala na ngonga akokoma na Angleterre mpona kopesa ye alingi gouverneur ya Congo. Mwana bitinda ya Congo akokoma na Angleterre mpo akokutana na ba businessman ya ba anglais, parce que un président bayambaka officiellement pas le week-end. Ndenge toyebi na ba biloko na bango, week-end bayambaka président te. Mais lokola koya eza toza kovivre na monde ya bamayuya, ya monde ya lokuta. Donc ngai na yo tozolela, kolela na biso ezoyokana ezoyokana na bango na ba bato bazali basaduke, bato bazali na mitema ya bolingo te, bakangi motema. Kolela na biso ezolobela bango eloko te, viole ya bamama na biso ezolobela bango eloko te, ya bana na biso ezolobela bango eloko te. Bango pourvu ke bazwa, azotala lelo, azotala lobi te. Alors Tshilombo, bitumba oyo tokomaki na suka, nalingi korepete bamakambo tosalaki te. Tshilombo aye kozongisa biso lisusu na pa ya nsima. Tshilombo ambassadeur ya Congo azoya na UK le 19. Alors toyamba ye na modele na biso, modele ya mboka na biso. Ye alingaki azala président. Bongo bayambaka président ndenge nini? Na modele ya mboka na biso ti. Na modele ya mboka na biso tobwakelaka président maki, tobwakelaka ye masuba na ngei, tobwakeli président wana. Eza lolenge ya mboka na biso. Me oyoko mondele koloba na ngai, biso yambaka président na biso na bokoko, na maki, na bangei, na masuba, Toyambaka ye na lolenge wana. Alors tokosenga na bandeko nyonso bakozala libre, tozanga te na Angleterre le 19 mpona koyamba ambassadeur ya Congo. Po ya mibale ezali lisusu le 31 na janvier na Angleterre, bolimbisi, na Belgique. Tozali na sitting moko très ya makasi wapi tokokende na ambassade ya États-Unis. Mpo na koyebisa ete toyebi, bamona biso bazoba te. Tozosala yango, bokanisa te ke toza bazoba. Toza bazoba te, elakisi tozolakisa bango ete tozali bato, on a compris, tozo comprendre makambo bino ozosala. Toza bazoba te. Yango wana le 31, manif mosusu, manif mosusu ezali kala te, le 21 na Liège, ezali na Liège, suite nyonso na makambo ya Congo et puis makambo ezoleka na Beni. Bandeko, ezali mawa mingi. Bato ya ECiDé na Fiji, na Kivu, bakundaki mercredi. Ezali ndeko oyo wapi babomaki ye na Barwandais, oyo azalaki secrétaire ya ECiDé na Fiji. Babomaki ye na Barwandais, azokende pharmacie, Barwandais bazwi ye, batie bambeli. Bazaki ebele, ye azalaki ye moko, batie bambeli. Bakundaki ye lobi loleki, mercredi, na kati ya Kivu. Bandeko, yo ozolia, mais Kivu eza koyinda, bitumba ezali kuna. Yango tozobenga na tous les bana Kivu, botelema. Atako oyo baseka mufla awa na Europe, toyebi ete bo mingi baza na Europe, ce sont des Rwandais, Baburundais. Bango batondela biso. Yango omona ke tellement Congolais oza na yo, obulaka mosika te. Aza na yo, azolalisa pongi, yo ozokanisa ndeko na yo. Tozobunda mpo na Kongo, mais ye azali wana mpona kolalisa yo pongi. Mwa un vrai mwana Kivu, ngonga oyo il faut atelema, parce que bana Maniema balobaka kutoke boy. Ntango mwana Maniema alobi ya kutoke boy, atelemaka. Kasi Baburundi oyo boza na bango oyo partout la, na Belgique, na France, na Angleterre, na Scandinavie, kutu eza nde capitale Scandinavie. Bandeko, capitale oyo Baburundais, Barwandais baya kotonda, babwakaka Bacongolais, batonda awa. Congolais tellement motema malamu na biso elekaki, tozali koyamba bato nyonso na kati ya mabele ya Congo. Kasi lelo oyo balakisi biso ete baza bandeko te. Biso ozali Babantu. Ntango balobi Bantu, ezali koloba ete motu ezali kosala, tozali nyama te. Mais bango lokola bazali nyama, bazomona lelo biso Bantu totalaka lobi, toza koservi, totie na mesa, tokaboli mikate, tolei. Yango wana totelema biso nyonso mpo na Kongo. Ya misato, bandeko, tolobaki makambo esi ebandi. Makambo esi ebandi na lolenge nini? Makambo esi ebandi na mboka. Nayebi te soki bino nyonso bozwi information na makambo eleki mpo na Ruberwa. Tolobi e soki oza na pasteur na yo, yo évangéliste, bokoko eza kosalema sikoyo. Biso oza na minduki te nano, tokomi kofabriquer minduki te, mais sikoyo tokosalela bokoko na biso mpo ete tokokolonga bitumba wana. Babiloko mosusu tosalaki liboso, kasi bokomprenaki biso te. Yango wana nakosenga motu na yambo otiela nano biso loyembo ya bokoko mpo tomeka kocomprendre bokoko, eloko nini tosalaki mpo ete masolo esalema kitoko. Matondo, mpo toza kosala maseki na makambo ya mboka, mais mboka ezaka, bateka mboka, batekaka mboka te. Tobengi mama, tobengi mama, tobengi mama, tobengi mama, mama batie tembe nombala 5 kalamu mokonzi makambo na yo, mama Elize Bowanga Bokisule Ngumbe Ngumbe batie tembe, mama batie nkoba nayaki tembe mosala mama. Ngeta. Ah, mwana ngambo na bosanga deisha kuna na ekota. Tobengi mama, bienvenue na Matete. Bokoko na biso. Nombala 5, nombala 5, nombala 5 kalamu mokonzi makambo na yo. Nabengi manganga nyonso, bengi manganga Nabengi nyonso. banganga Eyo, nyonso. eyo, eyo, eyo! Eyowa! Eyo, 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 eyo! Eyowa! Te, ayo, te, ayo, te, ayo, te! Aonjera! Ayo, te, ayo, te, ayo, te, ayo, te! Aonjera! Tolobaki boye, ngonga ekoki, kasi Ngonga sikoyo ekoki, eh? makambo nde ebandi. Son Excellence Vital Kamerhe, le Son président. Excellence Vital Kamerhe, tokangi yo, yoka. Chama maseli ebale mabuki. Batata mana mamelize. Vital Kamerhe kasi toyembelaki yo malamu eh. Oyo makambo ebandi eh. Sikoyo makambo ebandi eh. Sikoyo makambo ebandi o. Oh. Aisha na ekota numéro 5 kalamo numéro 5 5 obi 15 obe 5 na bona numéro 5 Oki yango soki motuna lobaka libela e oyo tolingi koloba soki motuna tunaka libela soki maloba lobaka libela kozala lidere matata biu matata mpe na mama nanga na bandoki ya gentil mosala kosekisa bato. Matondo moto na yambo, matondo. Sikoyo nde makambo ebandi, sikoyo makambo ebandi. Yo Excellence Vital Kamerhe, Excellence, son Excellence directeur ya cabinet ya Tshilombo oyo azali kodirige Congo, e topesi bino matondo. Bokoma na kokoma Congo ya Kimbangu, Kongo ya bakulu bamwela, Kongo, Kongo ya bakoko na biso. Bodenda, bodenda, bodenda. Bandeko, bino nyonso boyokaki makambo eleki na Ruberwa. Toyebi te verite, tokoyeba yango mikolo ezoya. Incident oyo esalemi na kati ya ndako ya Ruberwa, kasi yo omoni ndeke ayaka kolia na ndako ya bato ntango nyonso babengana ye, mama atie loso na ye na pasi, ndeke ayaka alea kimia. Me mokolo libanga ezwaki ndeke, ndeke ayebaki te ke abosani apumbwaka. Incident esalemi na kati ya ndako ya Ruberwa. Tozozela communauté internationale baloba. Sikoyo makambo ebandi. Kamerhe, toyembelaki yo, kasi nzembo ezalaki ya malonga. Soki oyo bamabele elisa ya kokende, bobomaki ye mpo na biloko oyo na monde na bino ya bailluminati. Oh, tala, Tshilombo apesi bino porte, kasi Tshilombo azobosana Kongo basangisaki biso. Kongo ezali na baethnie ebele, Kongo eza na bakoko ebele oyo bakufaki. Même na Kasai, bakoko boni bakufi mpo na Kongo? Kamwena Sapu, bato Kamwena Sapu, Tshilombo ayebi yango malamu. Bato boni babomi na Kasai abakufi mpo na Kongo? Milimo wana nyonso tozali kobenda yango, tozali kobenda yango. Tshilombo, tolobaki soki tokotika na bokonzi, kangela biso bazoba wana bakende na Rwanda. Bato bayaki bayebi même pas 1 plus 1 égale 2, moko bakisa moko égale mibale. Tshilombo opesi bango honneur. Omoni Kamerhe, tosi tolinga yo Kamerhe, bozomona lokola blague. Bandeko, incident eleki na Ruberwa, toza kobenga bakoko. 30 ya boloko, nani nani asali 30 ya boloko? Fumu Kimbangu asali eya ofele. Babomi ye Vita Kipa, babomi bakoko ebele mpo na Congo. Bandeko, colonisation ezalaki kaka boye. Soki totiki basakani na biso, ezalaki kaka boye. Biso tozalaki, ngai na yo tozalaki te, basakani na bakoko na biso ti bakoko ya ba Michael Jackson bake kobima na Amerike. Mpo na nini tocéder yango wana? Bandeko, Tshilombo baincarnation abotami lisusu, azalaki na monde wana oyo ezali famille Tshisekedi ya famille moko. Nkombo ya Tshisekedi ekozala lisusu na Kongo te. Esali humiliation moko ya suka. Botala ntango mama nani oyo, mama Mobutu, mama Bobila Dara ayaki kosala mama ya Tshilombo ntango papa Tshisekedi akufaki, mpo mama Marthe aza na eloko moko akolobela mama Bobila Dawa te, mpo ete bayebani. Mama Bobila Dawa ayebi ye malamu, akoki kofiotola mbanga na ye te liboso ya mama Bobila Dawa, mpo ayebi eloko bayaki lokola bambwa baza kolanda mbongo. Mpo bino bato bayebaka te, bakasaka UDPS ezali parti ya baopposant. Non, eya baparti ya kosakana, ya kokosa biso peuple congolais. Yango wana tosi totimbeli. Tozali kobunda, nga na yo tokolembisa yango. Nga na yo tokolembisa force ya bailluminate oyo etondi na kati ya Congo. Nga na yo bascience occulte oyo etondi, kasi yango tozali kobenga ntango nyonso bakulu bamwela Congo bazoyokela biso. Tozali kolela bakoko oyo bakenda mpo na Congo na 4 coin ya Congo, nord, sud, ouest na est. Bango nyonso batelema, tokangana esika moko, tobunda bitumba oyo, tobunda bitumba oyo mpo ete tolonga yango. Tokobunda bitumba na misuni te, bitumba na biso eza ya molimo. Epai tozotelema, tokende na France, tokende na Belgique, partout tozotelema, tozotelema na milimo ya bakoko mpo ete il faut tosala baseremoni oyo mpo ete tolonga bitumba oyo. Ezali maseki te, bandeko na ngai, ezali maseki te. Bapolitisien moko te sikoyo na minute oyo bakoya kokosa biso lisusu, balobi o 1 plus 1 égale 4. Biso mpe tondimi, tondimelaki bango avant. Otala malamu kuta obeba na yo, eh? Osalaki mabe, obongisi ke ozalaki ya kobongisa, obeba. Tokozwa ndakisa lokola Mozito. Mozitu azalaki gouverneur, asalaki mabe, mais siko ntango alobi ke tokolanda Rwanda, bitumba ifo ezonga epai ewutaki, nakasi biso nyonso ifo tozala nsima na ye. Soki asakani na biso, mpo ete bazoyeba te ke bakoko basi balamuki, bato oyo tobenga bango na molimo basi balamuki. Biso ozali bana bokoko, tozali bato ya molimo, ya molimo, toza bato ya mosuni te. Toza kobenga bakulu oyo wapi bakendeki mpo na liberation ya Congo to Afrique. Toza kobenga kaka na Congo te, toza kobenga na Afrique nyonso, bakoko oyo babundaki mpo ete Africain atikala na kati ya Afrika. Bandeko, makambo ya molimo eza makambo ya mosuni te. Ntango Mozitu alobi boye, ifo tobetela Mozitu maboko. Soki moto aza contre Mozitu, akei na liwa. Bocomprendre place nini azali. Ndenge moko na koavertir bacombattant ya Angleterre, ya UK, zone rouge. Bapekisa nga, babi okobenga lisusu zone rouge te. Nga bi te, aussi longtemps bakolo komba, eh, nano babwaki ndobo te, na babwaki éponge te. Bakolo komba bazali banyama pamba pamba wana, bamibali ya salite na basi ya bosoto oyo balongwe na komba, bayaki baopportuniste, bayaki komilakisa mpo bazwa eloko, bakende. Topesi bango yango, mais Congo ezali na bakolo na yango. Liberation ya Congo eza na bakolo na yango. Nde mo nalobaka, bamama Congo botondi ebele na diaspora, na monde, boyebi ntina mama Congo te. Mama azala kotrahir mwana na ye te. Ntango oyo osi otrahir Congo, kolongola nkombo ya mama Congo ekozala malamu mingi, mpo ete mama Congo akolanda yo. Soki olongoli nkombo wana te, akoya konyefuka yo mabe. Kobenga te mama Congo tanki ozali mama Congo te, otrahir Congo. Ndenge moko na bana mvuluzi, onga mwana mvuluzi, mwana mvuluzi un aventurier, mwana mvuluzi alaka te. Soki olingi osala lupemba na yo, luka na ndenge na yo, mais tika komibenga yo mwana bilaka, ezali mabe. Yango wana, bandeko na ngai, oyo ngai nazalaki koloba nango lelo yango wana, ete tokumisa ndenge Mozito alobi, et puis tozanga na yuki te moto na yambo. Toyoka nano mpe makambo oyo baza kolelela biso mpona makambo ya bato oyo bapoliticien. Moto na yambo, liboso nakata manaka na ngai, tiela biso nano makambo ya bapoliticien, toyoka nano. Matondo, maloba mboka yo. Nalingi naloba, bino bato bobengaka Kongo eloko makasi, botika boloba Kongo mboka makasi. Mboka eza mboka, eza chose te. Botika koloka mboka, bandeko, le médiocre. Yeah. Je suis yeah. Moto oyo abomaki Rosi, fo tobenga ye nani? Ebongo oyo aboma Shebeya azali nani? Ordre mal donné, exécuté, ozali nani? Protéger le peuple, l'air bien, mais yo okoma kuluna. Matondo. Eza pasi. Hey. Bamoi biso banyama eh? Yeah. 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 Olobaka lobaka mingi lokuta nyama na yo nyama na yo olingi kokitisa biso bakitisi biso nyama na yo nyama na yo oza na masolo moko Hey! ya ntina nyama na yo bolinga bolinga te lelo ekoyinda Ekoyinda. Yusufa balobi kombo na yo tombola mboka totombola yo ya koyemba bato batelema kongo na motema nzambe apambola yo Tuna nga ndeko nalakisa yo Bato nionso bazomatisa yo Kilikili makambo ya mokili Soki mbongo esili bakobwakisa yo Bakobwakisa Bango yo. babeti biso mikolo Bango babeti kaka lisolo Biso toyebi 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 bato maboko likolo Butu mobimba na meli na nga Tika na bina na chérie na nga Naye poto natikaki Congo Soki nazwi mbongo nga nakei na nga Toujours musala tofandaka te Tofandaka te. Libanda tolalaka te Tozoluka mbongo ya pasi. Kotikala mingi koumela mingi ezalaka te yanga na français na lingala mpe Eza soki pasi, nayebi eh? soki na mpe bayoyo natiki babiki soki nasiliki bafini na mwana mabe olobaka lobaka mingi lokuta Nyama na yo. olingi kokitisa Okitisi ba Congolais yo. oza na masolo moko eza na ntina nyama na yo Nyama na yo. Kolinga kolinga te lelo Ekoyinda. Nyama na yo Nyama na yo. Maître Gims Fally Ipupa Boma Eme Nyama na yo. Bokitisi ba Congolais bo humilie biso ti na suka. Tondimi humiliation kasi bandeko na ngai tozanga na Angleterre te tokoyamba combattant eh, nani eh, pres, eh, quoi gouverneur ya Congo oyo wapi mpo ete na ngonga oyo ezali eh, president ya, ya Rwanda nde azokonza Congo atindi gouverneur na ye tambola tambola mpo president ya Congo azolinga alongola manda na bato babomaki bandeko na ye bino bazoba oyo boza kolanda Tshilombo boyebisa ngai mpo bato bazalaki mingi na kamwe na sapo eza kaka baluba me Tshilombo aza kuna te akoba alobi alingi kofuine na le passé te alingi azala le présent mpo ete mokonzi bapesaki ye kopesa aza na eloko ya koloba te parce mpo na ye lolendo atambola na tapis rouge mabele ya kimbangu bakoko bazala na bino bakoko batala yo bakoko bafungola bino bakongole miso totala bandoki oyo epai bakokende kasi koyeba yango ete ndeke mokolo akufaka ndeke mokolo akufaka kanambe oke na bakongo oke kodendela bakoko na biso kanambe oke na bakongo oke odendela koko na biso bakoko na biso kanambe odendeli bakoko na mboka ya kimbangu kanambe ofungoli frontière odendi oleki odendi baobengo rais eh? babengi yo rais odendeli bakoko na biso ofungoli portier odendi mpo nani yo nani yo mitala nano le passé na yo ozalaki nani eh? Eh, congolais abongisi yo bio je peux pas on peut pas changer de congolais yo changer congolais ou bien congolais moto achange tala ba moni bato yango batiaki yo na bokonzi eh? bango wana bakomi baseki yo lisusu eh? kasi ye bango kanambe mwana ya kanambe mama na yo toyebi te tata no toyebi te me kabila asalama molimo ya kabila tozali kobenga yango tozali kobenga ata botumba ye na acide tozali kobenga bino bakatange bino bandeko ya kabila oyo bosepeli ete botia mwana na bino na bokonzi asisi bino bakatanga nyonso koboma na kibolole na bino kasi soki bosakani boyeba yango te kongo eh, toza ebele tozali ebele bandeko boyeba na ngai na kotika bino oyo ezali mama na bino wandi wa mamu wa mujini mokwabu nayebisi bino mokwa lelo nze nde mboka ya bakoko na biso mboka oyo bakoko bakufi mboka oyo fumu kimbangu asali mbula 30 so tozwaki na europe ezali 60 ans baya ya vitakipa batumbi bango vivante baya ya nzinga bakundi bango vivante roi vitakanga Bakati ye mutu mpo na kobundela Kongo. Kasi milimo wana nyonso tozali kobenga, tozali kobenga milimo wana nyonso. Bino bakolabo, bino bandoki ya Kongo, boyeba yango ete ndeke mokolo akufaka abosana ete apumbwaka. Ekumano gbengbe.